pour s'adresser na Werason. Werason, naebi naza au courant que au initié ex mobile nanga kabuela Serge na bakisi na yo ba chinois. Attention. Attention, je suis une autorité et je suis la fille de deux autorités. Yo oyaki na mariage na biso na 2026 na 2016 pardon. Na 2016 po yemba oyaki te poko marokoti sabatu na ba kisi na yo keba na yo na roya ko kangisa opo na za autorité na ko poser plainte contre yo kabuela a utilisé nga bala ki nga po a utilisé nga asalela ka bande ko na ye musala ata soki bozo pesa embongo na monde na bino wana a pesa kanga ngote. Ça veut pas dire que po na za député soki na za na mobali ata la kanga te a pesa ka famille na ye mbongo. Naza na ye na bana mibale mwana liboso aza na 5 ans komo na ye za Liam. A pesa ka ye mbongo te. Naza na mwana mibale Johanna. A pesa ka ye mbongo te. Mbongo nyonso wana ezokende wapi. Na basi ya ndumba, yo oza papa. Oza la kana bana basi mibale na landa ka vi na yo bien. Na landa ka pe vi ya mwasi na yo Sylvie. Sylvie, ma pata, yebi sa mobali na yo albimi sa kabwele na monde. Naza na ba information ya sur. Pe na yebi monde na binoboza. Na koya pe kuna na rolaki sa ba papier nyon soke. Naza na nu divorce na tribunal te na kabwele chimanga Serge. Si ko yo bino bo divise ye, probleme ezate. So ki bo kangye na monde na bino wana, bo yebi sa ye a pe sanga y dokiman ya divorce legal. Naza mwana mouke, je n'ai que 31 ans. Nazo mérité te ko vanda kananda ku nga moko na bana neti mwasi mukole ya 70 ans bolingi mo sala ngani yo wo we rasen yo na mwasi na ma pata ya munene wana okanisi yo robomanga yo ebi place yo nga naza nga bakisi na nga eleki oya yo keba na yo pe nazo ebi sa oke ba chino na kopera kana bango très bien na kenda na chine plus de 10 fois o ebi ma kamini na kenda rosala na chine te sala très attention sala très très attention na lingi ba jete. Le col a mis ça les camarades, il y a moins d'un que le col a caboué la moins à 35 ans, le papa a 70 ans.